建てますよ。はい、わかりました。No, no.
Com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dindel, representante de Lyon. Estamos aqui a compartilhar aqui o facto, o efeito fatiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, Bisso na Bisso, que está a ponto de estar a comparecer. Bisso na Bisso, daí
awa zoe kindengi bandeko nyoso balobi biso na biso awa polémique ezalaka te awa ato ya mboka bato ndenge ya bien donc biloko nyonso ya mboka ezali awa ngambo nautaki naye na bamarchandise donc awa biloko ezangaka te année prochaine 10 ans na biso na biso en tout cas nzambe aza malamu mais secret na biso ezali koyeba mosala kozala sérieux na mosala korespecte bandeko koyeba kosola bien wana ezali secret ya biso na biso ngai wana mingi oloba te nazali kozela bino oya mosidomema mosala liboso nzambe asunga bino.